Oui, bonjour, bonsoir, cher Internet. Autrement dit, la tranquillisante. L'émission n'a bino ya boeza la tina vi ke boluki nga matamu la i wando mo na ngasu sute. Nzaya na pasa robota, ote robota, tozo kende wapi. Hein, tema na bota ki, sko yo wale sili. Hein, na zongi nga. Hein, ya boeza la te, nga mo ye yo delis mbete. Lelo, tozana koko ya lutumba ya kisi Ramazani. Grasi, grasa. Tozana koko ya lutumba. Bato ebele bazo boya. Balobi o yete. Na lisa testament balobi ya zate mais na nyangwe kuna na nyangwe ba reconnaître que bébé Fouachard za koko papa Lutumba sko bino na biso awa na ba commune mususu na bana poto mini batu musubo boya mais na nyangwe kuna bazonzi mana bite so papa si za contredire nga na makambo na oloba na nyangwe kuna ba oluka koko na bango bébé Fraîcheur tuzane a kala mingi tito kuyamba ye akuyebisa biso parce que kuka papa Lutumba ye moko azaki poète mais koko ne pe asape en même temps poète en même temps yemba en même temps zoba bazoba penda solo solo na fingi ete mena bi vérité kala mingi tito zo yamba ye bébé Fraîcheur bébé Fraîcheur mona bato a classe a uti na ye classe bazonzi mate ki aza koko na ya tanga ka vraiment mona classe mona maye ay na bosse na bagizo bat mona mayele auti na e classe bébé Fraîcheur oko vanda bébé Fraîcheur kuka bata Lutumba boni bien za bien isko nde ni no yele de lisimbete na emisa bo e sala tina ba uniforme bo nini vraiment likambongo nini ngina yeba ngana za la fidèle ni uniforme ngana nga fidèle po nani bana na la te blanda blamanda kutina wa sisa class na za fidele ni fami trying ate po za batu msuba dala mona so a ke class ni ni from tango zonga balongo bilamba so na ngana mona tuna bandi longa bilamba kimisa ba mayeli msusu na ni ngana la nini fanele mkana ngopo ngaza la kana makamto tanga na école en tout cas ya solo ana vraiment uza siu yondo za boza rapenda mayeli ngaza mayeli Nyako na biso kutu nina zabu bataye la anga. Funga tanga na lise bo kabwa. Zela zela na nuzela zela. Na hebi te balandi na nga vuma ya bwe misho mbo ezalate. Yebi sanga na zana na klasi nini puna loba sika na olinga na kini. Nenda dezen primer. Bu dezen primer ya bata mandefu wa bwe penza mutu ko mandefu ebele balandi na nga ya bwe ezalate. Alobi koka Lutumba. Kuka papa Lutumba autotiko kunda lobi lobi awa epsinga epsi de simbete azana deuxième primaire mais mande funa ebite tokotena na rang ya ba messier ya ba madame pona baye o bakoza la ba mine de l'école to ya salle na nzimite ya koza la mina bango eh yebisanga nanu po o pesanga mtu pasi oza mande fute eza mande fute za ba poil ya mande fute za ba poil ngazamu ta ba poil za ba poil. Ah. En tout cas, bébé Fraîcheur, tu dois continuer. N'allez-y pas nous. Pour ne pas nous dire, on a un assassin dans ma yéle. On a un zoba. Pour y en défaut confirmer, de l'isimbete que aux alaka ma yéle. Pour bon long l'uniforme était pour ma yéle, monsieur Kokima. Je suis sûr et certain que dès que l'on a uniforme était bon. Donc, on a ma yéle. Question à poser, c'est que ma yéle l'on peut ezali. Oui, on répond à la question au bébé Fraîcheur. On a dit que, on répond à Bissot. Non répondre ngana na question openzo tungisa ngai na baki na otu na mingi mingi bato maye lokola yo bébé Fraîcheur pona bike okwesa bendelete mutu o batindiye hein batindiye aboyi ko kende na français laxinine mutolo ba mutu mutolo te mutu mutolo batindiye aboyi ko kende ba pese mon transport te ba pese mon transport te aboyi ko kende batindiye na français so le bani na français si koko Isa lokwa moto ba tindie ba pese mbonga transport te moto ngo tsuka bone ko kenso na le bantu na France na 5 tonnes so na le bandamu to na 5 tonnes so isangi saka nyaso o le ba boy kili ma même mon voyer j'étais donne pas les transports pour acheter les motos ka je t'invite pas eh mama bozoka nanu en tout cas balandi na ngai wana réponse a pesi biso ya mutamayela en tout cas na ebite so na kolo bango ndeni mais opesa nga susu réponse na question zo nga na répondre qui a découvert l'embouchure du fleuve Congo qui a découvert l'embouchure du fleuve Congo l'embouchure du fleuve Congo
Na classe peut t'entendre écoute ming. T'entendre que ming écoute baba yeni va moto oko atame mam mutasale lo comme nene na Congo na LDC o. Que découvrir un peu du Congo Patrice Emery Lumumba. Maman nanga inzambe nanga. Obiki zo décevoir ngai, nko tona zo boza mayele, koto zo décevoir. Parce que Emery Lumumba, o za pour même ministre Batumba na si. Ye wana nda découvrir. Si Diego Kao Isa Diego Kaote ne école bino ba pesa yoko Diego Kaote. Ya Diego Kaote. Diego Kaote. Tanga na on école ni na on an yona. Na tanga na lycée Bokabwane. Ya ngo za pena Bokabwane. Poso za ya bosangani. O le bomaka mo zo lo batin. Bon, ça va que solo na makambe école. Ba to bozo boya wana. Po na nyango bazon di mabebe fasha ke azamo na bango. E loko nini penza oyo ko kuyembela. Oyembela biso. Poto e bake ozako ka bien papa Lutumba yemba mo loro mo bwe balanda biso balanda baye bake vous savez vraiment qu'on est parce que nga zo confirmer na nyango to zo confirmer que yo bébé fwacha oza koko papa Lutumba si cette mboshi li passe à ko contredire ngate a yebike yo posa koko ya papa Lutumba bébé fwacha ça mo loro mo bwe ko l'accès que pote e bibino musique makamu tuba poète et sa famille na bino za ko te kolobela te biso musique za ya makila na mai obajong tan hôpital tika boy ndena zabu na lubena ndela koko na ngana na lulenye nyoso tuna batibili baliba na koko papa tumbate na koko papa tumbate zo boya yo boya ngati ko yana lubaki fana tale lo moko itata monde d'afrique ida na kitas ida tina bapoto kuna batibali tonate ngati o madaka koko papa tumbate lubaki ndeka baliba soki mmetisa kufo mona ba mise ba yokolele kana loyembo ninga bana lubena no lile na ngako papa tumbate na loyembo na lile na lile kana na mitiki Yemba to ebiki ozana shock ya koko na uti ko kufa tiki biso papa Lutumba simaro na lebena le la koko na kasi ko lela te yemba na lebena ni la koko na ngana lo yembo bomune ke dada makoko na ngave mana lelela lu lebena lelena lo yembo na lebena no lelena lo yembo ba pomba mona ke lingwa la ba pomba pe bazalaka yemba kasi yemba na lingwa gimaya gimaya wa di maria wa sa shalom be sa tango mama lobaki boyoka kite pwa nini tala lilo Okumina yo ebembe, okumina yo boye, palitumba, rabebe fwasare na kolela, papa Lutumba, sadi nga boye. Kwa embe ya yango? Kwa nga babala, ae, unangamile, upisi pasi na bebe fwasare. Papa na ngawea mtolo, upisi pasi na bana poto. Poète Lutumba koko na ngai ngai ndeko yemba nanu tokende ba découvrir nanu nga za souci we mana batamboka libanda wana wana imina wana na imina ya nembea mesku na ina imba pe wa yemoko poète Lutumba simalo masina otra koko te pa koko na binu na luba koko bati banji manangana na koko na tshi no tikati palute tumba singa na nzima kite na koko na o mona te lobelite atane bilongi na koko na palute litumba sima lo litumba stina poete koko na ai
Bomba malinya yo ya miso okwela mokolo kokona kokufa maboto nga maitondi matila matila ya motema nganikamu ibizanga nina ngana sala partu makufa tikangala yo namoni bana lingwa la balingi babosana maliba olitu malubela kabangona kala maliba welisa kabatu
bébé Lutumba poète, tu as un bébé fraîcheur, tu bébé Lutumba poète. Il y a le bas de la singa guitare, après le papa Lutumba, parce que tu as un bébé qui est là, il y a un bébé singa kaka, il y a guitare. Bébé fraîcheur, tu as un bébé qui est là, il y a un bébé qui est là, il y a un poto. Un maître qui est là, il y a un bébé qui est là, il y a un bébé qui est là, il y a un bébé qui est là, il y a un Congo 26 TV. Sandrine Bouloukou motema maître chinois hein maman Sandrine motema maître chinois na bébé Nice ba bébé na biso mi bali balek na biso na bana maître chinois azo défendre parce que ya za mona classe na bi ke bino mi balé pe botanga ba bébé na biso bébé Nice bana maître chinois na bi ke bino pe botanga ka bé fraîche azo défendre bino bana classe toyo kayé mot de la fin na ezani parce que a pe se pena numéro na ya téléphone bino moko boko benga yi nga boko benga pona ma musu pona numéro na ngai kozala fiché mais yé moko bébé fraîche a pe sa numéro na yi bo benga yé bolingi nini bo tuna yé nini parce que a mo mutu moko mayele hein merci beaucoup tolanda yé ben non ça les récitations école na biso non, s'il te plaît, les 24 des communes de ville de Kinshasa. On en a 26. Non, comment dirais-je? Il y a une alphabétisation. Dans la récitation. La tomate, tenera tout le rouge, orange, rouge, orange. La tomate. Quelle est la couleur rouge, t'es orange, rouge, t'es orange, rouge. C'est quoi, 24 communes. Les 24 communes de ville de Kinshasa sont Gombe, Kitambo, Ngaliema, commune à Kin, commune à Maya Kalam, commune à Maya Njil, Maya Kifouche. Maya Mokali. Nous avons Pesa biso numéro na yo mot de la fin des jeux sur lobby pesa numéro na baye balinga bébé fraîche numéro na mimi bat ba li banda ba benga na pesa numéro na ngai na batuto basepe na bébé fraîche na pesa na komo bwaka neti boni na ibe na mutu mote tukuna na bwaka loni ata mutu mote na poto neti ba richandinga bazawana ibana na mutu te bune bwaka bibwaki la na juna ngelo mutu te na bwaka bibwaki sa va ka pesa ka numéro. Non, plein de numéros. Monique, à ce pays, Merci beaucoup Balandina Nganyoso na pesi mbote na maître Rick Manzaka qui est mon boss motema ya Blandine Nsweli na pesi mbote na bana poto nyoso ya Christian Ramazani lekiliki trop na monora delice mbete na mona pe parce que comme on est lekiki trop na monora na Christian Ramazani grâce na mona pe na mona pe ya mochombo eleli to ya rotinde la penda téléphone ya Christian Ramazani na pesi mbote na bana poto nyoso de part et d'autre ya Kecha Musau Kasongo la fille ya Cape Town ya Kecha Musau na pesi mbote na ka Nicolas Kaska Songo Nyema mona poto solo na pesi mbote na Serge Kachama de Paris
Mon ami d'enfance, Stacha Mbayo Kitenge, na pesi mbote na bainyoso balinga, nga famille mbete, famille mboma, famille bwambala bana noso matete, picnic ne tombera jamais, na pesi mbote na baetu balinga, nga Adèle Mwadi, mon amouluba solo pati sa chimanga, na pesi mbote na Claudine Luzolo, merci beaucoup, sans oublier, Dacosta Mundele Lekapo, 10 à match, ciao!